nyonso bapapa balobaka na biso ntango ekoki biso sikoyo tomipesa na makambo misato bolingo mibeko isa mpe ntango ekoki amempe alobaki akoningisa mokili ntango wana oyo ezali te maloba nyonso papa alobaki eza kokoka 100 ans ekobota makambo ebele Bonjour à vous, chers téléspectateurs et internautes de la presse Kinkamba officielle. Bienvenue sur notre chaîne. Une fois encore, bonjour à vous. La presse Kinkamba officielle vous propose de suivre le message du numéro 1 de l'église kimbangiste, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Dieu le Saint-Esprit. Suivez ensemble avec la presse Ki. Enza mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa nzambe wa sedito, ye untu adia mwanda velela, bika wakalanga yeto tuka kwa yelenvu, se mwane mwanda velela. Amen. Nakomba tata mwana pe tata mulimo santo. Tolanda ki matei na biso. Tata pasteur mtateya ki biso. Abandela kina banzembo abayuda akena mibeko mikanda na ye ya suka toyoka ki tobomba tosalela mokolo wana po tobika tozali bana mapamboli po tolandi nkolo Yesu na tata Simon Kimbangu tata Nzambe nkolo Yesu tata Simon Kimbangu makambo oyo tobandela nano na ntango ya Noé abotaki bana misato Kam, Sem, Jafet. Kam wana mutu mwindo mwana liboso bamosusu nde balandaki Nzambe ntango atalike masumu eleki mingi ayebisi ndongo asala masuwa ntango abandaki kosala yango bato pe bandimaki babandaki baye kolemba na bango etikali ye Noé mama na bana misato na babokilo na ye komaki 8 asali abundi eye kosila Nzambe alobi kotisaka biloko mibale ezala banyama bambisi mbisi kutu akotaki te mbisi amesa na ye na mai yango ntango esili bino mpe bakoti kanga porte pesa fungola bakangi porte Nzambe akangi fungola wana mbula ebandaki konoka balobi ke ntongo ekotana nango mbula ekosila nango ekontinue na butu ekontinue na moi masuwa wana ebandi komata kolakisa ke Nzambe azaki na kanda masumu elekaki mingi babebisaki biso na mai bamati likolo kaka banana oyo eza na mwanda ntango masuwa emati na likolo Nzambe atoni boza combien na kati na kikongo Noé alobi banana elakisi ke 8 tata mama na bana na babokilo banana toki likambo yango esalamaka epa na biso banana wana na mwanda ntango bato basili kokufa na mai bato ebande kokita Noé alobi mpona koyeba soki bato ekiti ekomi na mokili atindaki korbo ntango ye akufileni misuni ya bato re azongaki na koyebisa ke bato ekiti na mokili te misuni korbo aumeli
nzambe sikoyo azwi pigeon atindi pigeon ntango akiti na mokili azwi lititi atie na monoko amati noyo ayebi ka bato ekiti nde babimaki. Soki tolobi bongo biso nyonso tozali bandeko, mokili mobimba tozali bandeko, totikalaki kaka esika moko. Ntango bazalaki esika moko bawumeli makanisi ya mabe nde ye. Bato wana makanisi ya mabe ntango eyaki bazwi likanisi ya kotonga ndako banda na se ti kuna likolo. Ntango wana nani Nimrod mpe azalaki moto mwindo, me likanisi wana eyaki nzambe asepelaki te. Yango ezalaki ke Noe bato oyo nabebisi bango na mai bazwa koyoka te masumu ezali kaka kabola bango minoko. Nde akabolaki minoko oyo nyonso tolobaka na mokili, pamba te tobebisaki nde topanzanaki mokili mobimba. Yango tolobi ke toza bandeko, tobunga nzambe te, tobosana nzambe te. Moni bamindele ntango bakendaki barouge bajaune bakei kuna bakendaki mikili ya pasi malili pasi bazalaki kokufa. Kanisi eye nzambe apesi bango makanisi. Bilamba ezalaki te bilamba ya pasi, oza kolata poso ya nyama. Ndenge biso mpe totikala pasi na pasi, me nzambe azalaki na biso ntango nyonso. Bakoko bamonaki pasi. Soki tosambelaka nzambe alimbisa biso na makambo tosalaka ya mabe. Nzambe alimbisa biso. Mokili ye monene pese mayele kuna na mikili ya poto. Colonisation nde ebandaki. Colonisation wana baaméricain bazaki coloniser na banglais. Banglais bazaki kosambela lingomba baprotestant. Baaméricain sikoyo bakolonize bato ebele, basombaki baesclave ebele presque mokili mobimba. Nzambe mpe amonaki ke bato basufri bamoni pasi, misala eye kopesa bango mayele ebele. États-Unis d'Amérique mangomba mpe ezalaki, na Afrique mpe mangomba ezali, kuna na Amérique mangomba nyonso presque ezali. Catholique, baprotestant, bamusulman ezalaka ebele. Pa na biso mpe ndenge moko ntango bayaki kokolonize biso na Afrique na mangomba catholique baprotestant mosusu nde elandaki. Lelo mangomba wana soki toyokani osengi likambo na nzambe bakoyokela biso, me soki tozoyokana te kozala ndenge batata oyo babokoli biso ndenge papa Kimbangu ayaki. So mekaki papa Kimbangu na basansu nyonso, kasi ye alakisaki ke azalaki motindami ya nkolo Yesu aza koboya te. Ye mpe azalaki protestant, abandaki na ngomba wana mpona kolakisa ke ye aye mpona kobikisa bato. Bakangi ye, banyokoli, bamemi na likolo makambo nyonso bazosala ye aza kosupporte. Likambo etikali epai ya batata. Batata bapanzi sango na mokili mobimba, ngomba nyonso ekoti partout.
soki totangi meme na Amérique ngombo na biso ezali, na Londres ezali, na Italie ezali, partout etozali mpona kolakisa ke Nzambe alingi biso. Bapapa balobaki na biso boye, tosambelaka mingi mpona Nzambe azongisa biso na place na biso ya liboso. Adam et Eve bakweyaki na masumu, tosambela mingi Nzambe alimbisa biso, tozongela place na biso ya liboso. Na ntango ya Noe esili, Tela abotaki mwana. Ndenge Tela abotaki mwana, azaki kosambela banzambe ya bikeko ye Tela. Kasi mwana abotaki atalino oyo eza Nzambe te. Yango wana soki amoni sanza afukami asambele, soki amoni moi afukami asambele. Wana nde Abraham amoni beetoile afukami asambeli. Nzambe alobi nyonso wana ngai te, ngai yoyo tosala alliance. Nde Nzambe na Abraham basalaki alliance. Nzambe amekaki ye, zwa mwana ngombe ya 3 ans, tumba ye, pesanga mbeka ya ngombe. Meme ya 3 ans, tumba ye, pesa mbeka. Taba ndenge moko, pigeon ndenge moko, pasula bango nyonso. Ndeke tumba ye, pasula nyonso. Atali ngombe apasoli na ye, tumbi mbeka. Meme apasoli na ye, taba mpe apasoli na ye. Ekomi pigeon ndeke bamoni eloko ya moke anéglige, tumbaki te. Sikoyo Nzambe esali epasi, ye alobi libota na ye kokota bowumbu 400 ans. Ye atali mwana te, nini te, Sara azobota te, famille nini wana yatangi. Kimobange na bango baye kobota mwana Isaac. Isaac aboti bana mibale, Esau na Jacob. Likambo eke na Jacob, kuna mwana na ye mwana ntuka Joseph bateki ye na Egypte, kokota nyonso nde yango wana. Mais avant makambo nyonso wana eleka, Jacob babundaki na ange. Jacob alongi, ange alingi akende asimbi ye alobi te, tikilanga mapambo, kombo ya Jacob esili, kombo na yo Israel. Israel elakisi ke mabota. Kombo ya mboka Selem. Selem wana lelo Jerusalem. Kuna nkolo Yesu yoko botama. Kuna nkolo Yesu lobi ngana keye. Sur 100 na koti si 99. Meme moko ekoti te. Donc yo moto mwindo. Mais tokotinda bango ya mosungi. Mosungi yango tata Simon Kimbangu. Babelge ntango bayaki kokolonize biso na Italie, na Rome, batindaki missionnaire. Donc biso awa baya kofongola nzela bakatolike, baprotestant bayaki apres. Bakomi na Angola, kutanani na mama Kimpavit, na Rwanzinga nkuu, oyo tozobenga Kulumbimbi. Mama Kimpavit alobi, roi kondima bango te. Biso pe toza na Nzambe na biso kombo ne Kimbangu. Ye alobi akobotama, elakisi ke moto mwindu bakanisili yo. Mama Kimpavita bayebisi tokoboma yo. Ye alobi ata nakufi makambo nalobi ekosala. Na ye moko Mama Kimpavita, na mobali na ye, na mwana azalaki na mokongo, babomi bango, batumi bango moto. Na 1706 nde basalaki makambo wana. Na 1887, le 12 septembre, Simon Kimbangu abotami. Sikoyo abandaki miracle na ye mwana moke.
soki azosakana bango na bango bana mike azwi plime ya soso abwaki yango ekomi ndeke eloko nyonso akobwaka likolo ekomi ndeke bato bazokama ndika ya kopola abongisi yango ekomi na sukali oyo aliaki yango papa kumpende amoni ke mwana aza ndenge mosusu kasi nyonso aza koloba ke likambo boloba te bokoya koloba yango apres te bamissionnaire bazalaki na nkombelo tete moko ayaki asukaki na nzona manda na ye ntango esilaki remplaçant na ye nde akomaki na nkamba oyo toza kobenga nzangamani akoti na nkamba mamaki nzembo ayambi ye mpo balingaki baboma ye apartir ya kilunda nyonso wana toyebi histoire ndenge ezali mamaki nzembo ntango ayambi ye alesi ye amelisi ye bato wana baye kozongela na ndako na ye bazongi na bango baprotestant ye mpe azalaki mokonzi aza kodirige wana nkambo barapport eza kokenda lukengo apres lukengo eke gombelu tete eke na Kinshasa eke siko na Londres donc na Londres bayebaki ye bakatolike mpe na Belgique bayebaki ye Brazzaville na colonise na bafrançais na France mpe bayebi ye ezalaki mbango azalaki nani mpo bango bakangaki badokima nyonso baza nango sikoyo biso totongi musée na droit ya kosenga badokima nyonso bakangelaki tata Kimbangu kambo nyonso basalaki mpo na nzoto na ye nakoki kosenga oyo na lutendele babwakaki na mai bayebi nyonso Lubumbashi batiaki ye na libulu ya mai ya mongwa bayebi nyonso na ndako yasalaki 10 ans na ndako yasalaki 20 ans bayebi nyonso yango tozotonga musée tosilisi mémorial mpona kocomprendre tata Kimbangu azalaki nani ye mpe alobaki ke aza motindami ya nkolo Yesu yango tozosenga ete bangomba nyonso tomipesa na mabondeli likambo oyo pesaki kanda na tata Nzambe azongisa biso na place na biso ya liboso Adam et Eve bakoyaki na masumu tosengi na dirigeant Alpha et Omega soki bozali oyo bino bato osambelaka bozwaka nini makambo ezali soki toyokani bangomba nyonso tosengi Nzambe akoyokela biso lakisi ke biso nyonso ndele mutu mwindu tata na biso Noé na mama na biso wa mwasi ya Noé Kam, Sem et Jafet tozonga na ndenge tozalaki liboso na mbanza Kongo sika tobebiselaka makambo na mbanza Kongo Babeli ya sika nde Yerusalemu ya sika
Merci dirigeant, l'axe que Adam bazo kosenga bolimisi. Po biso ba tozali mabele. Touta na mabele, tozonga na mabele. Yango balobi ke totika mabe tosala malamu. Tosambela mingi, tozongela place na biso ya liboso tobosanaka. Po Nzambe biloko nyonso asalaki na mokili, banyama, bambisi, bandeke, banzete, biloko nyonso mokonzi nango ezali yo moto. Nzambe azwaki makanisi oyo ya ye moko atina yo moto mayele meo tozali kobosana. Yango akutisaki libota ya Abraham na Egypte ke kozwa mayele oyo elobi ke tata Nzambe na mokili alobi ka mbala mibale kuna na bayuda na bana biso na Afrique RDC. Me tozoyeba te, tozobosana te mingi, pasi na pasi biso nyonso mangomba toyokana tosala likambo oyo Nzambe akosepela nango. Pasi na biso ya esila, likambo ekwei na mokili, likambo ekwei na Afrique, likambo ekwei na Congo RDC. Jejeki ata wana tokanzela yango ke makambo nini ekoyaki, tolanda nzembo, tozali bana mapambo, tosambelaka mingi. Batata pe balobi bolingo mibeko misala koto reisir makambo nyonso. Likambo
Merci Jejeki. Balobi Congo. Et le Congo les amis misato. Congo Angola, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville. Tozalaka moto moko. Na Angola bazaki coloniser na ba portugais. Biso ya kati na ba belge. Ya Brazzaville ba français. Tango bakangi Simon Kimbangu, kuna mpe na Angola bakangi bandimi ya Simon Kimbangu. Na Brazza mpe bakangi bandimi ya Simon Kimbangu. Yango balobi toyokana. Tokote ya Afrique mokili mobimba. Ndenge Bible alobi nzembo yembi yango. Elakisiki kulumbimbe. Faki Mbanza Congo.
Merci Faki. Ndenge tobandelaki. Bana Noé. Sikoyo tobebisaki na mbanza Kongo. Kotonga ndako wana. Babel ya kala. Sikoyo Babel ya sika ezali wapi? Awa na Nkamba. Tokotonga bie tokotonga te. Olandi nzembo kasi elobi ke fo tozonga na mbanza Kongo mpo tobandelaki kuna. Kuna nde tokoyokatela makambo nyonso esika totikaki saki ya mayele fo tozongela kuna mpo tobebisaki. Tosengi bolimbisi nde tozongi. Oyo nyonso tokosenga tokozwa yango. Bana misato. Bana ya Noe tobebisaka. Tokozala biso moko te. Oyo bakolinga koya baya tosala makambo wana. Po Nzambe azongisa biso na place na biso ya liboso tobebiselaka. Mangomba nyonso tozala boyokani tosenga likambo moko oyo kosalisa biso. Tina tusilataki saki na kimbangiste pona lisumu ya Adamu e Eve. Putulu nyonso totumbelaki basaki wana eza na ngai awa na Nkamba kati ya ndako ya Nzambe. Pays nyonso batumbaki basaki ezali. Toza kozala kaka tate oyo tokokenda mbanza Kongo. Landi nzembo. Tosilisi na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Bika twakubike no moko twatonda lusiamu sututambuli kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye mwana Tata Mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata Mwanda velela. Voilà, j'espère que vous avez bien suivi le message de notre Dieu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, un message fort, un message qui vivifie les âmes, adressé à tous ces dignes fils à travers le monde entier. Sans oublier que le message des dieux ou encore la parole de Dieu est un ordre pour nous, ces dignes fils dissimulés à travers le monde entier. Donc nous disons tous Io, Ingeta à ce message-là. Si vous nous avez bien suivi, dites grand merci à notre forte et grande équipe technique. Derrière la caméra, nous avons l'aide de Papa Fils Goufeta, c'est lui qui est derrière la caméra. Et derrière le micro, c'est Maman Bijoukwar. Avec l'assistance de plusieurs personnes derrière nous, nous avons Papa Nzolame Sopol. Lui, il est du côté technique, toujours du côté technique. Nous avons Papa Diabanza Vini, il est aussi du côté technique, ainsi que Papa Ibabeni, toujours derrière la caméra, tout près de Papa Fils. Nous disons grand merci à vous, nos fidèles téléspectateurs. Nous n'avons pas oublié Papa Espoir Mbayo depuis le Haut-Katanga. Il est le mouvement social de la surveillance kimbangiste. Nous avons Papa Larson Yuma depuis Kinshasa. Nous avons Papa Ladi Kuzulu depuis la paroisse de Saint-Denis. Je voulais dire Papa Nadi depuis la paroisse de Saint-Denis. Nous avons aussi Maman Karine Teka depuis le Canada. Grand merci à vous. Nous demandons aussi à vous là qui ne se sont pas encore abonnés, s'il vous plaît, faites-le. Vous allez nous aider à bien propager la nouvelle de notre Dieu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ciao.